Yasono bande komana somi ekolo Congo losako omboka bino esika ozwami kati na mabota na bino yasono ete nzambe ya mpungu tolendo apambola moko na moko na kati na biso solo teko zwa bino encore une fois na kati na chaîne na biso TV lolaka ya Vuluzi Kimbangu ndenge tolobaki eke todepandaka mingi na bakolo YouTube soki balobi kono baboye te omeki kosala po ete edérange bango ale babloke donc toza obligé toasime yango toana choix te alors c'est comme ça tozwaki responsabilité yako kota na kati na chaîne na bango alors toana choix te mpo na biso moko tozali na chaîne te toza na bamoye te ya kofungola bachaîne na biso po ete topesaka ba news ndenge esengeli ya solo bandeko bana somi ekolo Congo mbote na kombo na nzambe ya mpungu tolendo losako mboka bino na kombo mama kipa vitandona losako mboka bino na kombo ya Vuluzi Kimbangu dia ntungunwa voilà matondo na bino banso oyo bozwa mipemene tando bino fote bolanda nini toyeli bino mokolo na lelo losako mboka bino ya solo ete bana somi ekolo Congo bana bilaka mama papa ndeko bandeko nyonso bolanda biso toyaka mingi na chaîne na biso d'abord na conseil baconseil topesaka bino ezalaka très important po ete moko na bino ayebaka touti wapi toza kokende wapi e nini esika toutaki tomonaki ndenge nini ekreelaki biso ba problème po lelo tobana kosibir baoyo nyonso tokomona na kati na mokili na kanisa bomoni titre na biso bomoni etesibilo kia solo makambo eza ko marché mabete na kati na Congo tokolobela bino yango tokolakisa bino yango en image makambo nini eza koloba eza kolakisama na mabele Congo nzamba apambola moko na kati na biso ya solo bandeko bana somi Congo bamama batata toyebisaka bino ke bote ya bana le plus important dans la vie ya moto tango tobotaka bano tobotaka bango basengaka biso teke babotama biso batobotaka bango alors bana wana baza na droit ya vie baza na droit ya meilleure vie ce n'est pas seulement l'argent meilleure vie ça dépend aussi de l'éducation car la tobeniko pesa tobelolo bango tout le temps l'éducation de base bana oyo biso tokobota tango tokoéduke bango très mal ba conséquence nango ezalaka mingi na vie na bango mobimba bakofingisa biso baparent bakobebisa société bakobebisa nation po ete bazwaki éducation ya mabe alors bana wana nyonso oyo éducation de base ezalaki ya mabe bazali na kati na bobungi oyo 8 siècle et cela qui peut contribuer à quitter pour et détruire l'éducation de base. Il y a biso surtout va bien na Congo. Biso va bien na Congo. Pour la limite le baka biso va bien na Congo. Iboso pour tous les peuples moko unique bon dibelaga. Et si ka mokili bandaka, ndeni nzamba bandaka mokili. Toza bateau sur bozo landa. Congo avec ka boko mona même na Cameroun ba parler sur Congo. Na Sénégal, on parle sur le Congo. Dans mboka nyonso na monde parle du Congo. Donc, si ka bango nyonso bauta na Congo. Yo Congolais oyebite. Yo be na Congo oyebite. Yo kandike yo uta na Égypte. Yo uta na Israël. Yo te Congo à l'origine ya mokili. Congo. Si ka nzamba kidela biloko nyonso. Alors, oui, c'est que tu vivre à la difficulté, ou le biso bena Congo, le autre tikalissima, tu n'as pas d'année. Ils ont dépendre aussi de l'éducation, pour l'autre coma, c'est que nous sommes arrivés aujourd'hui dans la société. Pour te gagner la conseil, parce que ce qu'on peut savoir, ce qu'on peut tenir au bien, comme ça, banana yoba heureux. Na vie na bango ba kozala lui en tout cas papa na biso édikaki biso papa na biso asala moto mabete papa na biso ki malamu papa na ngai alors eloko wana nde bana ba ko bénéficier nango to monaka quelque part au Kenya yo mona nani yo mona sagala bon ton père mais moi yo mona Jacob
production. Ah, papa na yo. Ah, merci, merci. Papa na yo. Alors, ceux qui va lever le yoke, Dieu mon Jacob, papa na yo, grand fa quoi, moyibi, papa na yo, asala biso boye, le gadima na mike, asala boye, et qu'on allait sengoto kozala mawa, na bana na yo, et qu'on allait mawa, bako ni gape, mbaso comme ça ban mona na ote, me bana otonga, et moi na yananite, moi na kingandite. Alors, wana babel kaonde éducation de base et utakande wana. Alors, ben le combat sommet Congo, éducation de base c'est à l'origine de makambo belé ou la destruction ya Congo. Vous voyez la commune bino. La destruction ya Congo, il a biso et outil na éducation de base. Oya ba yaya, oya ba tata. Oya mingi baleka liboso na biso bazwaki éducation ya babene badeli et yango bateka Congo. Yango lelo baza au service des autres pour accepter bazala lelo ba accepter bazala kaka ngai l'individualisme, l'égoïsme, ngai l'éducation de base. Na kasi la kata libota mingo mona moka nyonso aye. Telemela ye, faut les musulmans moi yokeba, on y va ndeko na yote. Les gens savent que yokeba on y va ndeko na yote, yela kapé à détruire société. L'homme soit comme moto so tient l'éducation wana à détruire la nation. La bisale naï ou yamabe. Voilà bisale yamabe ou pour ça kabatu le nom bandi ma corruption. On ne comment landa, on a conseil na pesa bino. Bizaleli wana ya mabe, individualisme, égoïsme, et c'est que l'homme moto a dit ma corruption. Aligné corruption. Aligné tout pour lui, rien pour les autres. Même à personne, il y a biso nyo soto kabolate, Amélie Baninga. Amélie Baninga, on peut ça Baninga te. Aligné te Baninga Moussoumazoua. C'est ça l'éducation de base. Et où t'as l'éducation de base, il y a ma parent l'éducation qui est ma bé, partage ça. Les occidentaux bazali, baninga partage tout pour eux, rien pour les autres. Alors, occidentaux on a induire notre société tout comme le kola ba niama. Nous sommes la kakayo, niama, au moins et le komoro de komoro tinda maka. Azozwa. Et ça y est, c'est mais Azozwa. Nous disons la moya boy. Et avant tout, il s'est un mot, sika moko ye moko. Avec oh, donc aligner tout pour lui, rien pour les autres. Voilà, Bounyama. Bounyama, pour Moutala, pour Moutala. Eh, you besoin, you besoin. C'est comme ça dans la société. Nous sommes des bases, des alliés, éducation des bases. Comme ça, comme on tourne, comme va manipuler yo, va comment se manipuler yo, va comment corrompre yo, va comment utiliser yo, comment ignorant. Donc, bilo on a nous c'est la carte il y a éducation de base au Seigneur la biso, ba maman, ba tata, boté à cabane de bien peut ba finir sa binoté dans les jours à venir parce que ba autoriser la carte na pouvoir la carte de Congo, tout le monde va finir ça va parler na bango. Bazo fils ça va parler na bango pour l'éducation na bango ya mabe au bazwa ya le koso ya moyibi ton dimanche ton ba solo moyibi alors bandeko ya solo oyo nyonso eza koleka mabele ko Congo ya solo bandeko ton ba ton dimanche bon dimanche ngo qui a solo besoin d'éducation mabe va parler na bino et ya comme c'est bino lelo vendre la nation détruire la nation. Alors, Banani Bazali pour détruire la nation Congo aujourd'hui, comment sommes-nous arrivés là? Ça c'est la grande question. Oyo Bandeko Ebele Bazali Komituna. Comment sommes-nous arrivés là? C'est gravissime, c'est absurde, c'est incroyable. C'était franchement et ça dit pratiquement impossible de communer. Maintenant, il va comme si Moka de Sira to communer. Au côté que si tu compares l'époque où il y a un coco, on a vu un colon, c'est vrai qu'on a un continent, un colon, n'a film. Mais colon a des sociétés. Suivez-moi, mes chers amis, c'est très important pour la zone de Siko. Colon, on a un film. Avant mon agate, azalaka le souté. Mais donc on a biso na biso. Mais on s'est fait trop mal que par rapport à notre colon azalaki.
Ah, le voilà, bateau va se comprendre que il y a solo, botala, niveau de commis. Toujours comme ça, la mal collé quand même temps au colon à Zalaki. Bateau que tout le mal, toujours ça, botala. Colon les Zalaki, ayaki a serré comme un mille de belles compés là. Bandiene Zalaki. Babisa transport en commun Zalaki. Respect à moto Zalaki. Moto motabene ko joka mo na ba soda, babene ko joka mo quelque chose. Tous réaliste ya solo, babene ko vivre. Mais tout à la biso moko colon a azate. Ba colon azate. Mais ba néocolonialiste qui se cache en distance en 8000 km, à 12 000 km. Bango, bazo, téléguidé. Qui? Nos frères, nos sœurs, qui sont au pouvoir. Ba téléguidé Bango. Alors, bazo téléguidé Bango en 21e siècle. Bazo téléguidé Bango à l'ère des versos. C'est grave. Comme tu dis, c'est gravissime. Parce que c'est trop, on n'arrive pas à comprendre. C'est bizarre. Dans le 21e siècle, à l'ère des versants, et alors, ces gens continuent à être Koyoka, Balobini. Qu'est-ce que nous devons faire avant de faire attendez tout d'abord? Non, faites ça comme ça. Hey, non, ça ne fait pas. Non, attendez. Tontine l'a bien émissaire à Koya, et lui, il va vous expliquer comment ça va se passer. Et va vous la paix. Émissaire, il y a Oni, il y a Américain, il y a Canadien, il y a Belge, il y a Allemand, il y a expliqué bino mode d'emploi, ou bino diriger Moka. C'est grave, c'est grave. On nous sait qu'on est Kanaka, il m'a appelé le Congo, on va dire qu'on a biso, parce qu'on a monté, mais lobby, biso na bana, bino na bana, donc biso na bana, donc bana na biso, bato bako paye bako casser. Comment banana bino va payer pour casser? Parce que on nous sommes pour ça là. Parce que l'égoïsme, vous pensez que vous êtes des gagnants. Mais, mes chers amis, personne n'est gagnant. Personne ne sortira la tête haute. Personne. Les gens vont dire que Sabino, Mindeno va dire que Sabino, pour l'intérêt na bango, il faut vous utiliser. Bah éviter beaucoup souka un moment et banana bino ba ko comme na katiwana ba ko kutene le loko yo papa yo sali. Yo Peter Kazali yo sali, yo Félix Tshilombo sali, yo Chichi baka nini tout ça baka longi ba ilunga on le sali parce que vous avez au pouvoir, vous savez la crime qu'on est quand même à l'époque, il y a même Hippolyte Kanambe à l'air de Kabila Zalaki. Bino Hippolyte on peut encore le comprendre, il n'est pas le nôtre. À quoi ça la béwana? Parce qu'il n'est pas le nôtre. Sa mission était de nous détruire. Mais Bino Lobi, Ngai Kazadi, Ngai Ilonga, Ngai Tshilombo. Oh. On lui dit, on a Kassaye. Oh. On a Kassaye. Oh. Mais qu'est-ce que tu fais là? Donc, on a la mal pour la banane, yoba Kassaye Lobi. On a la mal pour l'obi banane, yoba se retrouver. Mais c'est notre papa qui a décidé. Oui, maintenant, il y a des Tutsi, beaucoup de Tutsi, na kati la communauté na biso, na kati la pays na biso, na kati la province na biso, à cause de vous autres. À cause de vous autres. Papa, na rabino, elmo sabino, bandeko, tout le monde non, la différence sur le la biso, mais toute la nation. Tu le mot, toute la nation. Peter Kazali, toute la nation. Augustin Kabouya, toute la nation. Ok, banana biso parce que vous avez porté charge wana. Ok, banana bakolela vous salego. Histoire de carte d'identité. Boyaki na fausseté na carte électeur. Oyo boyebi ndenge nini lo ba carte électeur wana eza na maboko ya batuti plein. Rwanda, Ouganda, Burundi, bango tout bazana ba carte électeur congolais. Tous sont personnes. Moussouana mo 2-3 ma carte d'électeur. Alors, vous le peut tokener ma carte d'identité. En ce moment, vous savez le recensement mon côté, vous tournez ma vie à Bakité, vous le non, il faut topper sa carte d'identité. Avec les Tutsis, avec les Rwandais là-dedans. Mais tata, Tshilombo, s'il te plaît, Tshilombo, je t'en prie, Tshilombo, s'il te plaît. S'il te plaît.
C'est trop flagrant. En regardant, en observant, en sachant ce qui nous arrive, avec ces cartes d'identité, osons proposer que oui, maintenant vous aurez des cartes d'identité. Bah, si on va vous le Congolais, bah, c'est peu, ouais, tu l'as mot, allez là, vous avez carte d'identité. À sali 4 ans, à sali ma carte d'identité. Pourquoi est-ce que ça, la dernière minute? Parce qu'on l'a imposé. On l'a autorisé de le faire avant de partir. Avant de quitter au pouvoir, il doit le faire parce qu'il faut légitimer le système, à légaliser tous les bateaux. Pendant que avant que vous appelez ça sur la carte d'identité. Mais Chilombo, Félix, Chilombo, Keba, Mboka no sakana nango eza mboka vuluski mbanga. Mboko sakana ngo za Bangkoko baza d'accord nango te na bato baboma bango. O batangisa makila na bango. Chilombo. Continuez mawe kozala na yo parce que ozo steme lelo bato bakobuka ngo bana na yo. Bana na bino bakobuka ngo. Dans 5 ans, dans 10 ans, dans 15 ans, on a force. Mais ce que tu sais aujourd'hui, c'est des enfants qui vont retrouver la mère, na Kasai, na Mbujimai, comment, na Yutekuna, na Lezakuna, na Nakan, ça qui est le comité au pouvoir, et le bosso, qui est congolais, qui ne l'est pas. Na Nezaka Saï, na Nezaka Saïente, na Kati na Mbujimai. Mais au sein de la moto, pour la tapis rouge, va construire un tapis rouge peut demander ici là. Mandat tapis rouge ici. Si vous avez tiki wana, on a tiki na kati na Mbujimai, les tout rwandais, nous sommes na bangonini. Pour ba nyoko ba nani na kati, yo kele na kati même le lot, ok, yo ba tout na kati na Rwanda, ok bon na quelque part, mais quelque part là-dedans, et ko bana ko sala yo pasi. Et qu'on y toute ta vie. C'est notre papa qui est au terre de ça. C'est notre papa qui a sémé ça. Ata bazuba millions. Ata baké na milliards. Papa, écoute. Vous allez poser à Congo. Ata baké na milliards. Vous allez poser à Congo. Poser à Congo. Et comme la bango parce que yo papa na bango yo bébé saki. Yo papa na bango Peter Kassadi yo bebisaki. Yo papa na bango Nicolas Kassadi Nicolas nani bo bino nyonso. Bande kona biso bakasaye. Obo sali, obo sala Congo boko futa. Merci Matondo mingi na kanisi bo comprendre. Alors Gilles Makaroni sozoye la biso na kati na bele ko Congo, régime oyo ya Chilombo. Boni misi. Régime à Chilombo, et c'est pour accélérer tout. Et c'est pour accélérer la balkanisation avant la fin. Qui n'a pas poussé Bamba à accélérer, poussé Bamba à accélérer, et c'est les occidentaux, n'a pas tout Rwandais, empire Imatuti, Oyo Baza derrière la communauté Est-Africa. Bamba va pousser Bamba et Félix avant que fin un mandat na yo, Oyo Nyonso, Oyo Chilombo, ma carte d'identité, voilà, Tina Lango et Moana. Il faut à Salango, toute union sur la carte na Rwanda va comme Congolais. Toute union sur la carte na Ouganda va comme Congolais. Toute union sur la carte na Burundi va comme Congolais. On a Kenya, tout le monde va comme Congolais. Mais de l'autre côté, que va Congolais va comme Kenyans, va comme Rwandais. Mais on sont comme Congolais pour la nuire Congo. Pour la nuire Congo. Matondo, bandeko eza passia mingi alors chers compatriotes, attention, carte d'identité oza koyoka wana histoire ya carte d'identité ezali piège monene oyo Félix azali na kati azali coupable na histoire wana pour ayebi ke mission na ye batindi ce n'est pas lui et na au fond de lui mais parce que tout tu vas réussir que il faut obligatoirement, avant décembre, il faut appeler sa carte d'identité. Naba oyo nyonso, yaba oyo nyonso, oyo bateau nyonso ayeki na bango na kati na Congo alobaki ke bazali bande kona biso ba Congolais, banani banyama ya Rwanda. Banyama ya Rwanda nyonso faut bakoma ba Congolais avant makambo na ye nyonso
et si là na kati na mabele kolo Congo aye bien ou bien qu'ils allaient ndenge wana et alors biso to ko tale là est-ce que o azo continuer comme ça là est-ce que ko réussir rango na mikolo zali ko ya parce que le danger est là bana nyonso so mikolo Congo ba yebi ke o nyonso ya sala eloko moko ezali ya solo ezati nyonso o azo ko sala ezali ya lokuta pona intérêt ya ba oyo bakobenga banyama ya Rwanda pona bango bana posake bazwa nationalité na biso bango nyonso. Et alors Chilombo ayebi yango très bien que ezali ndenge wana mais il s'en fout ya ba vérité na biso, il s'en fout ya nyonso pona ye esengeli kaka ke bazwa mission na ye apesaki bango ekoki alors bango batikala na mabele kolo Congo comme ye a légalisé bango. Alors bandeko bana some kolo Congo ya solo te tango tolobaka tokanaka mono yembo moko na bombelaki bino tolanda yango na Qui connaissent pas la valeur de la nation, le bataille de la population, comme il connaît la mort. On s'en va de la poche, la maman est bonne, la change bien la maman est bonne, on a besoin de sa boca. On a pas eu sa million, on a pas eu des millions, on a pas gagné mon vie, on n'a pas eu ici, ça comme on est. Est-ce que vraiment, on corrompe la justice, la nomination tribale, a trafic d'influence, a des crises corrompues. Como no mundo la consecuencia de la mamá boca, con la que la de la política boca, de la soledad, con la que de quisamite, o sea la chapa que política yo, de quisamite, como te moto no olvidé, porque no se le prend de conscience et de faire un bon choix, nous développer notre pays, dans nos choix nous devons être conscients. Voilà, bandeko wana solo lo yembo to sepeleke na ngoke totiela bino po ete conscience ya moko na moko esala na kati na mitu po ete solo mbai mazali koleka na kati na ekolo Congo toko comprendre yango teke biso moko bana some ekolo Congo toza kotia mboka na biso na kati na mobulu mais bato aza kopousse biso tokota mboka na kati na mobulu baza kosepela po ete biso toza consciente toza conscient na situation te toza komona ke solo oyo ezali ko eza kosalama wana etali biso te o kuna lobi etali nango nga te oyo alobi etali nga te toza koyeba te etali nani lobi tokoyeba oyo etali ye nde na nsima mikolo mais tokeba po ete le danger est là oyo nyonso toza komona na mapele ekolo Congo ezolekana poko biso nga na yo toza komona toza koyoka toza koyeba ndenge nini eza kosalemela donc soki biso bongo totelemi nango te toza conscient nango te ekozala mpasi mingi mpona baoyo nyonso bakolanda biso lobi na bana na biso baza kolanda po ete bakozala ba innocent et bakofuta bapoka se ya oyo nyonso oyo eza kosalama lelo. Alors bandeko bana some ekolo Congo na kani biso bino ebandeli nango ke ya solo na kati na mabele ekolo Congo makambo oyo eza koleka kuna ya solo na kati na présidence et ya république makambo eza kokende ya mabe eza kokende mabe mpona nini parce que baoyo nyonso baza kosala ezali mpona intérêt ya yo na nga te ya bana na biso te me ezali na intérêt ya baoyo baza kotinda bango basala banani wana ezali na mingi ezali bamindele
o baza kotinda bango avec master na bango oyo baza na kati ya masolo oyo nyonso tozali koloba na kati na mabele Kongo. Biso to kosala nini nango esengeli biso na bino to telema toloba ke non to comprendre je na bino oyo bozoke nango ezali ya mabe tolingi komona yango te. Alors voilà biso moko bana somi kolo Congo moko na biso atelema. Alors toyeli bino ba image moko oyo ya solo moko mona makambo nini eza koleka na mabele kolo Congo. Allez to bananano. C'est mon cœur qui retourne auprès de son père. Il n'a pas cessé, pour nous avons dit au Congo, à faire des glissements. Jésus n'a pas glissé. Jésus n'a pas prononcé un vivant et injustement son mandat sur cette terre. Mission accomplie, on se passe et on le défend aux autres. N'ayez pas peur. C'est le peuple, ce sont d'autres. N'ayez pas peur. Voilà, bandeko message oyo amongo aza kopesa ba Congolais que Jésus a glissaki te, Jésus a lukaki atsedaki place na bandeko. Est-ce que eza na voir na kati ya Bible? L'évangile, tu vas comprendre la beauté. Voilà pour l'intérêt individuel. Bateau nyonso baza koteka ba Congo parce que oyo aza koloba wana eza na rien à voir avec Congo. Pour na ye oyo aza kobomba na sima na ye eza nani Moïse Katumbi. Moïse Katumbi de l'autre côté bandeko bolanda ba aventure oyo na kanisi mingi na katolika diba de kuna ba catholique balobi pona bango il faut ba soutenir Moïse Katumbi ba catholique balobi Moïse Katumbi kaka bango nani apesi ordre na bango population de singi na bango ba soutenir Moïse Katumbi non Vatican mutepesi ordre bino nyonso derrière Moïse Katumbi pona nini Moïse Katumbi a corrompre na Vatican alors Vatican lobi biso nyonso église derrière Moïse Katumbi ah kuna bolanda mosusu bolanda bandeko bolanda bo retenir oyo makambo za koleka bino pe bata politique boyebaka ala botala eloko to tshela bino siko. Docteur Mukwege azalaki invité d'honneur na kati ya Maison Blanche par Joe Biden. Tebisi bino ke le danger là. Na bino bozo na kati na politique, na bino bozo kolanda ba aventurier wala nyonso bokeba. Joe Biden ayambi Docteur Mukwege na mongo tuza koloba azana soutien à 200% na Maison Blanche. Pour na ye l'ONU est à la disposition na ye. Mon discours à disposition ya Mukwege azando moni wana déjà unité spéciale oyo américain oyo surveiller docteur oyo kengela docteur Mukwege nyonso wana ba Congolais kidiba boza koyeba telo nini eza koya na mabele Kongo nyonso wana baza kosala po ete bayike ba Congolais baza kolanda bikambo aventure ya élection eza aventure aventure wana bo baza ko préparer ngo pona ba nuire biso banani ezali kaka biso ezali ba mindere occidentaux oyo baza na sima ya aventure wana. Alors à la fin des comptes tokele tolanda nano oyo ezakoleka. 40 ans après, la population du Grand Congo va désormais retrouver son identité normale par l'obtention de la carte d'identité nationale SIN. En marche de la fête de l'indépendance, vendredi 30 juin 2023, au bâtiment abritant le ministère de l'Intérieur dans la commune de Lingwala, la cérémonie est riche en couleurs, en présence du président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Loin d'être une pièce de théâtre pour amuser la galerie par ces groupes talentueux des artistes du pays, le message émis mérite l'attention de tous. Matérialisé par le fait
Qui, à travers son directeur général Haï, a rendu un vibrant hommage au président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, dont la vision est aujourd'hui matérialisée grâce notamment à l'action gouvernementale pilotée par le Premier ministre et exécutée par le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur et Sécurité, Maître Peter Kazadi Kankondé. Voilà, bande kora kanisi moyo kimino nyoso monyango bonanjango de près. Est-ce que ba oyo nyoso makamboyo to le ba ventirté mais oyo selon Félix Antoine Tshilombo ezali to betele maboko na Peter Kazadi bazo sala malam ba pesa ba congolais identité. Mais papa ngai to sola bina bana. Est-ce que vous voyez que Congo ezali infiltré? Est-ce que vous voyez bien que le Congo est allé infiltrer et nous est allé la carte d'occupation où il va tout Rwanda va côté la carte la 4 quoi ya Congo. Oyo na mwana na mobandi ban ba que nyo sur la carte de Congo yebi que to yebi te nana za pembe na yo. O za pembe no za nani. To la plupart la mingi to va ko se méfier o za se méfier na oyo. Mais ba on soit ba za congolais. Donc monsieur Peter Kazadi, Monsieur Félix Antoine Tshilombo, vous allez donner des cartes d'identité à tout ce monde. Vous avez tous les hommes. Réfléchissez un peu. Peter Kazadi, Félix Antoine Tshilombo, vous allez donner des cartes d'identité à tout le monde au bazar la carte de l'école du Congo, les Banyamulenge, les Banyarwanda, les tous ces gens-là. Si on me Moussala ni mbino mosali lelo o ni mosala ki mo pesa ba carte le mo sa biso soubassement ya ba batos mo pesa ba carte na titre ni pote bango te mi bango baza ba rwandais te mi bango baza ba criminel bato bino ko kuta na pouvoir oyo Hippolyte Kanamba tikeli bino ce sont ses frères et sœurs tout rwandais moko na bango abimate bien au contraire ba eko bâtissent encore plus na arrivé na yo Félix Antoine Tshilombo parce que ils n'ont plus peur ba ngoli ke Tshilombo bazali de kona biso te Tshilombo alinga biso mingi biso ba Banyamulenge to yo comme na vidéo sikoyo opesi ba on fait identité bana betu bana kasai toloba te bino mo origine nan vraiment ça logique Tshilombo apesa identité carte d'identité na biso nyonso na ba tuti rwandais to metela maboko. Ah, mes chers amis, Esaïa Passi, mes chers amis, Toyemike, Nak Lobby, Ekozala Passi, c'est vrai que carte d'identité, on a Ekozala, Tokoradie, Yango, Nakate Komoko. Carte d'identité au Tshilombo, avant qu'on remettre les lots, n'a pas tout tu vois, d'être considéré en côté Ekozala radié. Mais alors, mais total, si comme ça, il y a rendre pays. Et bon, si que lobby, bah, Congolais, j'ai n'importe pour l'air, bah, décidé, Félix a une femme n'a tenu qu'à ça, tout rwandaise, ou un acteur, mais maman n'a yé, à lobby, à la moitié angolaise, moitié congolaise. Mais à on peut décider que pour le moi, na biso lobby, si vous savez de ma baie, pour le nid à petit, c'est moi que ça m'a fait pour nous, si vous savez, les face à mettre érotique à la Mikanda. La Mikanda, voilà, et qu'on coûte cher na bana na bino. Et qu'on coûte cher na bakoko na bino. Maman Mat. Biloko Félix Rosala eko coûte cher na bakoko na yo. Soko lingaka bakoko na yo, yebisa Tshilombo ke arrêtez. Arrêtez de donner l'identité en ce moment. Oyoyo bano yaki au sein de Sansmate, au sein de l'Okomorote, au levi dans la dernière minute, tu repères ta carte d'identité à qui? On pète la carte d'identité à Nan. Nan ne coupe ça, Nan ne coupe ça.
Alors voilà, bandeko tolobi wana toza koloba yango kelelo vraiment bino soza komona makambo nyonso ezali koleka wana na kati na ekolo Congo mingi baza komona yango neti baza komona te matondo no balike na bino matondo ça fait mal bandeko mais biso toza koloba nga na mosala na ngai kimba loba. Alors, ARC loba na le bios to yoki yango et ba inconvénient ba passe biloko na nyonso ko na nsima ya solo et ko za passe mingi pona ba congolais biso nyonso parce que nous sommes tous concernés na makambo nyonso eza koleka na kati na mabele ko lo Congo mabele ba nkoko na biso batikela biso oyo biso nyonso tulelo to ko mona ngo ezo sala passe na motema mais alors, il faut agir. Chacun de nous faut agir. Ceux qui vont agir, c'est que la passe mini pour être passe au Ranyoso, Ezali, Nama, Boko, Nabiso. Allez, toquez, épisode nous. Kinshasa, le 23 juin 2023, le ministre de l'Aménagement du Territoire, Guy Loandom Boyo, a officiellement signé un contrat d'ingénierie d'approvisionnement et de construction avec la société turque Milvest au nom de la République démocratique du Congo. Ce contrat marque une étape importante dans les efforts continus de la RDC pour améliorer les infrastructures de transport dans la capitale Kinshasa. Le projet de téléphérique vise à soulager la congestion routière à Kinshasa en introduisant une ligne de transport aérien par câble reliant deux gares stratégiques. L'université de Kinshasa dans la commune de Lemba et la station Triangle dans la commune de Mongafula. Avec une longueur de 2 km, le téléphérique aura une capacité de transport quotidienne de 5. Mawa, mes chers amis, na été bino oyo poboyoka bino moko. Est-ce que jara ba projet oyo, jara ba promesse oyo, boyoka on ba liboso. Oyo tu le mona battre bazo pour l'accent sur la maquette, l'accent sur l'autoroute, l'accent sur la viaduc, oyo ba sala ba maquette. Tout le monde a modèle que des promesses. Mais quand les bateaux on dit ma bisoté, auto ça va aventure. Donc, Tiko wana aina kati le Congo, abeli mbongo, na ba frapper, ba se partager mbongo. Ndenge mbongo pe wana, esuki pe wana. Soni passe pe wana. Ezali mawa mingi vraiment oyo nyonso ezokota na cadre na farde ya ba promesse ya Chilombo. Wana bo baza mituzo sala bien te. Ba mbalo penza. Ezali koloboye. Bon rêver, continuer à rêver, ton petit mon côté, à rêver, ezali droit à montonyoso, à rêver, nengenyoso, à l'ingiko, rêver. Alors, bandeko, bana sole kolo Congo, ya sole te, maso bazako leka, na kati na bele kolo Congo, mingi na kati na biso, bazako yeba, biso bazako yeba te, met, biso to segeri kaka, tolo la bino, nini, ezadeya. Cher administrateur, voilà, ceci est un groupe de partage. Et donc, c'est un groupe où, par exemple, s'il y a des événements bien précis, nous avons ici la possibilité de donner la direction. Ça n'a rien à voir avec le travail d'administration que nous faisons, mais plutôt, c'est un groupe de partage. Donc, puisque nous partageons, je vous partage une information. Le ministre des Affaires étrangères ukrainien est en tournée africaine. Il vient de couper sa tournée africaine, soi-disant, parce qu'il y a eu un acte de terreur au niveau de l'Ukraine que la Russie a fait. Donc, mais il va reprendre sa tournée africaine plus tard. Il est en tournée africaine, il est déjà passé en Côte d'Ivoire, etc. Nous devons alerter vraiment, partout là où il est déjà passé en Côte d'Ivoire, que par exemple Alassane Ouattara ne devrait pas former des mercenaires, qu'il va lui-même des mercenaires, des fils et filles de l'Afrique, pour qu'ils aillent servir de chair à canon en Ukraine. Parce qu'ils sont déjà en train de former des Africains pour que ces Africains aillent servir de chair à canon en Ukraine. Nous avons assez que quand des gens font leur guerre, qui viennent utiliser nos enfants pour faire leur guerre à leur place, et que nos enfants meurent à la place de nos enfants. Si c'est une guerre russe, les Russes n'ont qu'à mourir, les Ukrainiens n'ont qu'à mourir, et nous, on n'a absolument rien à foutre de la guerre. Donc il ne faut pas que nos dirigeants reviennent ici, d'accord, comme Blaise Diagne l'a fait, d'accord, venez utiliser les Africains pour que chair à canon, et après on va appeler cette guerre la guerre mondiale, alors que c'est la guerre des Blancs. Voilà, merci, voilà. En tout cas, nous devons s'engager que tu passes un message pour être moko na biso yeba, les alliés pour les cas, la quantité de cambo, et alors, voilà, nous devons insister à le bino, vraiment, bon, l'examen, la chaîne, la bino, bandeko, nyoso, bayo kayango, africain, nyoso, bayo kango, voilà, yango, te l'exi, message, wana, oyo, eza koleka, na kati, ya mabele, ya mokili mobimba, les dangers, oyo, ezali, koleke la biso.
Alors, bandeko bana somme kolo Congo, Kinshasa ça bouge. Na kati na Kinshasa to revenir na kati na biso pour être to sabino mai mazali ko le kana kati na Kinshasa ezai encore ya ko sakana te pour être nyoso to ko mona ya solo Congo mawa mingi. Au quartier Kanluka, c'est local qui est en train d'être saccagé. Le lieu de permanence de Maître Papi Mbaki, coordonnateur national adjoint de la jeunesse d'ensemble pour la République. Selon les témoins de l'événement, son sabotage a été commandité par un certain Samuel Tanda, député national, élu de ses coins et actuel directeur de cabinet du président de l'Assemblée nationale, Christophe Mosso. Comme la vidéo amateur l'atteste, on voit le jeune et civique opère avec le drapeau du parti politique CIR de Christophe Mosso. Pendant leur action, ces jeunes crient des chants à l'honneur de Samuel Tanda. C'est de l'intolérance et la méthode antidémocratique. Les témoins relèvent le fait et accusent nommément ses proches de Mosso, Samuel. Voilà. Alors, quand on parle de l'éducation, tout à l'heure, la notre comme éducation. L'heure, Banikolo recrute ces gens, ces petits voyous, on ne va pas que nous salaba dégandégué, voilà. Et bon, ce que lobby, moteur en soupe, abaloki, à quelque chose, même groupe Yabatou, bassin payé sous des gars. Si on condamné Bakouna, tout on condamné, on est intellectuel congolais. Oyo baza ko engager bano basalaka des ordres mobulu ya boye na kati na mboka tokoloba nini ya mona bisengene bandeli voilà otokoloba manque d'éducation ceux qui batato bazaki bien éduqués banda bo mwana na bango je pense que bazaki ko les ba réserve pour na koloba que non ça je ne peux pas le faire parce que eko la bienté pour na miso ya batu misusu pour être oyo nyonso eza koleka eza bienté mais bango bazo côté ko sala ba dégâts et bah des gars baza ko sala baza ko yeba teke lobby et ko balke la bango pete bana na bango bandi ko na bango moko pe ba ko kwela kati na piège ya makamo nyonso ningi boza ko mona ngo eza ko leka wana na mabele ko Congo. Voilà la situation oyo eza ko leka na mabele ko Congo eza ya pacifiquement mawa ya ko mona ke ba congolais bazali ko donc les des intellectuels non des kouna en cravate utilise des pauvres koulouna, des petits koulouna, des grands koulouna en cravate, utilise des petits koulouna pour faire des dégâts. L'homme va dire, oh, banoyo, mais banoyo, tina bana yango wana, pour basara ba kuba sara ba dégâts wana nyoso, bango ba kouloutu oyo, lobby bako wangana yango nyoso. Voilà, ezali ya pasi pe ya mawa, ya komona nyoso za koleka na miso na biso. Biso nyonso tako mona ngo elobi ba mingi bakowa na ngo kete makambo wana ezalaki na air na biso te ezalaki na air ya bonjoka te ba ba ko créer ngo lelo biso na bino très ko mona ngo ke bazali na base ya des ordres nyonso za koleka na mabele ko Congo. Alors bandeko bana somme ko Congo ya solete na kati na Kinshasa kuna pe ezali ko ninga na ba commune mususu to kana no suite makambo na bango eza ko kende ndenge nini. Allez précisément na Kitambo na criminel na bazani za mabati on demande de criminalité service toujours si vous avez bajina basoda oyo na appartement oyo bakangi ba criminel basoda lepe basoda précisément na commune ya Ngalema ya Kitambo donc so bamona voilà bakecha voilà comment
bandeko bakomona wana makamu sike bango moko bakinwa bango moko bakongole bazwa na légèreté moko boye donc makambo nyonso eza boza komona wana bango bazwa wana maseki me nzoka te bavi ya bandeko ebele ekei wana bato ebele bakufi me bango moko inconscience moko boye toza koyeba te bango moko bazwa wana bablague bazoseka na bango oza koyoka baza koseka epa na bango ozobila bango rien baza kocomprendre amoni kaka etelisa bino ke nebisaki bino ke bandeko ebele bakoma bandeko na biso ebele bakoma lokola banyama bakoma kovivre lokola banyama conscience eza lisusu te nyonso eza koleka na miso na bango eza nango bazobe mona ngo ndire ke eya nango théâtre baza kosala alors voilà la situation oyo eza kocontinue wana na kati na mabele yekolo Congo alors eza ya pasi mpe ya mawa po donc toza koloba bango moko baza koyoka te alors biso tokoloba nini toza kosa bango boyoka bayoki te ndeko moko akomelaki nga lobi papa famille na ngai na libota na ngai ntango loyokosa bango ade abotia makambo na lokuta botia makambo na lokuta le baye kobenga ye balobi oyebi makambo banolobela biso ebali kolega na quartier na biso abi bon nga lebisaki bino bolobaki ke ya lokuta sikoyo bomoni ekomi ya solo ye aseki mpe kaka parceke alobi ke babandako ndima na bango te ezalaki makambo lokuta me lelo oyo bakomi kolela na oyo nyonso eza kolekela bango na kati na mabele ekolo Congo eza pasi mpe mawa alors toyoka audio moko problème eza nde nini problème eza omoni mwana mwasi wana bisi edisela nde oleka lobi nzoka nde ye nde moto amatitayaka barebele donc barebele tout autour ya nzela ye nde amatitayaka bango bamasasi banini tusala biloko moko boye nde service ya sécurité ezaki suffisamment renseignement likolo na ye voire même na 10 place bacharge biloko wana bango andoyeba te so amemi eloko nini ngonga bato ya sécurité baye na barrière 23 na barrière 23 okotakisa ngai mpo bisi ebimaki lobi samedi donc samedi le 1er juillet mpona okende kumia nde bake kokanga ngo wana limwa il faut kosala fouille kokende kofuye boye tala bakarton wana nyonso eza bakartouche azokende nango wapi yango wana alors destination eloko 00 amengeza ya nani kolo bakomi kalele ya nani oyebi te sikoyo elo wana bakomi kombo na yo na nini na tozelo na bakomi kombo na yo na nini nana question yango yo ozobabita ye bamai kuna na buna ok nde mosala no yango wana okotanga bato nyonso oyo kosalila bango ngai nakotiselaki yango na biso mama lokakokwanaki mete ngai nakotiselaki biloko na biso ngai biloko nakota na biso soki nimero na yo ya biro na nimero bati likolo bakarto wana étonné égalité tokoeza ya nani combien de fois sur le même kuna la première fois. Alors, voilà bandeko wana somekolo Congo. Alors, mwana mwasi wana nde yende moto aravitaka biloko. Voilà contrôle.
Voilà, bakarton nyonso oyo ezagila bakartouche bakangiango bakitisiango na kati na bisia mwana mwasi wana Karine. Voilà, musala oyo mwana mwasi wana asalaka po ete aravitaye ba groupe nyonso oyo ezali coopérer kuna na kati na secteur nyonso na kati na Nord Kivu. Voilà, bakangiye na bis na biloko yango nyonso. Alors, bandeko bana some kolo Congo. Nous sommes à koleka na bele kolo Congo. Tu peux comprendre la soukake, bandevement, biloko na tout, et ça dit bien organisé pour nanani na gouvernement. Bandeko basina le biso que c'est le gouvernement central, et ça dit na kati na base organisation, ya biloko nous sommes à komona ba désordre pour la cause ni. Bandeko boyoka. Des ordres sont organisés pour le bango, il faut co-créer la pistose, co-créer chaos. Pour va justifier annulation de l'élection. Alors, nous faisons comme on a na Kinshasa, bah trouble à gauche, à droite, bah criminel, bah enlèvement, tout ça, et c'est le point qu'on crée, qu'on crée, qu'on banga. Bah Kinois, bah Congolais, bah banga. Alors, bah choisir un mot très mal, dans le moment, oyo, bah Congolais, soyez déjà que, bah messenger, bah Kamongo, voilà, bah tu verras comment on a eu pamba. Mais l'objectif, n'a pas et la stratégie à créer le colo. Et c'est que on a en plein mot à ma casse, ou que Batouba le bang encore ma casse, baba à l'État. Alors, ça l'a très mal, Peter Kazadi, ou échoué, planayo. Alors, ça l'a nous salawanate. Oh, le salawana, ça l'a wanate, Peter Kazadi. Et c'est là le système sous ministère intérieur à organiser biloko wana mais la manière dont ça mon frère mon cher Peter Kazadi a échoué na stratégie na wana pour créer kobanga na bakinois mais c'est un moment moko ya mabe échec total. Voilà, et le Kowana to fongole le bilango, to yebiango bien, la criminologie, to tangayango, et zali, ba stratégie oyo ministère intérieur à Salaka, ba moka ebele, mais voilà, oyo Peter Kazali a sali na yenam, Chilombo ba échoué nango. Alors, bandeko bana somme kolo Congo ba échoué pote, ba salaki ango mabe, ba koe ko organiser ango bienté, et voilà, lelo ba zali ko regretter pour nanini, ba tchake stratégie wana en marche. Nakutumia tu message hapa inaona jolie kati ya Honduras alikuwa baiba madere yako yote ndani kwa multinational ya Amerika président waliingiza vitu vya bila masansi ili ni ndani huko on a prêché ces objectifs de la frontière on a prôné la recolonisation africaine et l'idée et là-bas et on a fait ça qui c'est que pour dire parce que tout le monde fait tout est idée à Kagame ando rajua huko ni nani yani anafanya msaada kutoka kwa msafara ndio unaji anaenda polisi wa Kongo mandato ishakamalizika kama ndio unyangi sasa na walianza watatoka siku Lincoln secrétaire d'État américain alikuwa kwa dossier kwa na même sio pour transformer Kenya, Uganda, pamoja na Rwanda ikiwa sex Ukraine yako Mwafrika ungule macho mtu yote anatafuta ile ya bakuta mkweli Katumbi yepeke fofana ni fachi fayulu ba maji kwa mfinansi mfanye hangi katuka wale bakandida wote mnaona pale yote wanataka France kujipa pale kuna expose kule dibate très dangereux makandida kwa kama na kwa ile na kwa mchezo ngasa sasa ndio mimi naona ndio alors bandeko voilà ndeko expliquer biso dossier moko ke tango ngala lobaka les sabino tout le temps ne faites jamais
Jamais confiance à tout ce monde. Oh, nous sommes des candidats. Oh, bah, candidat présidentiel. Bango, wana baza ko telema, baza, batu, wana baza bana misala, bana bitinda. Oh, nous avons candidaté. Et là, on a changé la carte de l'école au Congo, dans cette élection, qu'on espérait. Oh, qui l'école a expliqué très bien. Oh, wana, ezali, ya solo, oh, ezako le kana cessé. Batu, wana, nyonso. Oyo nyonso oza komona wana ba candidat présidentiel bana besoin na yo te baza ko utiliser bino pour être occidentaux bato baza komisa bango bako soutenir bango pour que système continue na kati na ekolo Congo eza te ke moko na kati na bango oyo ako changer yo ke lobi ozala malamu na kati na ekolo Congo aza te bato nyonso oza komona baza kokende baélection etokutana etodialogue etovanda esika moko etosala boye moto moko ya yo wakobongisa avenir na yo aza wana te boyoki bien papa mama boyoki bien donc nyonso eza koleka na kati na babele ekolo Congo en ce moment na bavisere na bango ezali wana Congo moko na kati na bango mosusu bango nyonso baza na bureau moko oyo ezogere bango me bazodistraire biso bango nyonso bango kwege bandani Matata Mponyo Fayulu Félix Antoine Tshilombo Moïse Katumbi tout ce monde là Hippolyte Kanambe bango nyonso baza na kati na nzungu moko nzungu na bango wana bazali bazokende batante chance boko yaka na piège ya moko na kati na bango boza pri piège ya moko na bango kana no tokende côté na yete ndenge bosalaka ete église catholique ezote azo bien te tikana kendanga na minzami tikana kendanga na armée disale tikana kendanga na kimbangiste nzoka te bozoko yaka na libulu na bango bozokwenda libulu na bango nyonso ezali mutu moko mutu akodija mpo ete yo tikala kaka na pasi oza nango esclave na 21e siècle mpo yo soki olongwe na kati esclavagisme bango bakomba esclave est-ce que okinga bien papa mama okinga bien soki yo olongwe lelo na kati na esclavagisme ekweli bango baéchange ke na kana bango bakomba esclave bakomi koya kobondela epa na yo mpe oyo nde bakosenga asile politique na Congo baya koluka misala na Congo oyo ezoleka na monde yango wana bokomprendre nga très bien matondo na balaki na bino ya solo bandeko yango wana toexplike bino alors tokoexplike bino bandeko ebele bakomprenaka na baretard bakomprendre baretard. Alors, le monsieur Binonini, la communauté est-africaine, communauté boye, tu as besoin, tu Sunga Congo, tu as besoin de bande koto tia bino image, tu as image, tu as bino, tu as bino, oyo makambo ezoye la biso. Nzokate ezali ba stratégie na bango nyonso. Bolanda na bokebi nyonso na tia bino photo et bon expliquer bino. Et loko nini eza na sima ya elili oyo ya photo oyo kosa bo comprendre toza na piège ndenge nini. Na kotanga bino bandeko baza kotanga bien te awa bakomi la CEAC, donc la communauté économique des pays ya Afrique centrale owana apporte un soutien financier à la communauté d'Afrique de l'Est pour déploiement de troupes en RDC Congo. Donc, et le Kowana Oyo Ezakoleka Wana Ezali. Tokotela bilango comme ça bandeko bomona article Oyo et ça les biso place ya komona ngo voilà. Bon, mon article là, alors, c'est pour vous dire, tout le temps, nous avons makambo nyoso, bandoke bele ba comprendre la kango teke, batoyo, occidentaux, ne ban bazana babara ba hôtel ya misère na biso. Alors, il est bien clair que bateau nyoso va travailler ensemble. Nous savons tout le temps. La communauté yo va bien l'Union africaine. L'Union africaine est dirigée par la France. L'Union africaine, la SADC, la CEDEAO, la CCAC, la CEA, nyonso eba branche ya ONU.
oni moto epesa yango na maboko ya France. France nde moto egeraka bastructure wana, bainstitution wana nyonso France moto egeraka yango. Si on veut dire que voilà, il faut soutenir la communauté Est-Africa pour que le financement pour que toute la carte de Congo, Oyo Boyi, mais bango va lutter, et pas ça. Vous comprenez? Si nous avons que nous avons ma casse, ya minene ezosenga mwani ya moko na biso ayeba bitumbo foto bunda nango ndenge nini soko zoye bango te kozala pasi mingi. Voilà oyo eza koleka wana tosabino ke bainstitution wana nyonso oyo bomonaka wana betikete na batia nyonso eza na même MONUSCO nyonso ya maboko ya France, et France a confié yango na responsabilité ya Rwanda batoti ebongo bondiba bilo wande mwana kati na mboka na bino. Oh, comme l'Union africaine, oh, SADC a aidé Bisso. Arrêtez de rêver, mes chers amis. Voilà, Bandeko, tant que vous avez cette information, vous avez en considération, madame, vous avez en considération, et que vous avez passé mingi pona, bango poité, vous comprenez toujours le retard au nyonso, ezakoya, liboso. Tokei wapi, tokei na kati na mboka na kati ya mikili oyo nyonso eza koningisa mboka, mais ezali important bolanda eloko bolanda biloko. Allez, totiela bino oyo mi bango moko baza ko dénoncer, baza ko lo bango butu na moi et yo sur genre considération te matali okoite ezali à venir na yo eza na kati wana. Ce peuple sera éliminé en vitesse, sans besoin de recourir aux armes, mais par le contrôle de sa presse. Nous lui ferons croire qu'il est coupable et il fera le reste. Ça, c'est sorti de son livre de 1981 que vous retrouvez ici, recueil d'entretien de Salomon avec diverses personnalités du monde scientifique. À l'avenir, il s'agira de trouver un moyen de réduire la population. Titré, ça a été fait, l'avenir de la vie, c'est de 81, mes amis. En 81, écoutez bien ce que Jacques Attali disait, je vais vous le lire. Nous commencerons par les vieux, car dès qu'il dépasse 60 à 65 ans, l'homme vit plus longtemps qu'il ne produit et il coûte cher à la société. C'est dingue. Ensuite, les faibles, puis les inutiles qui n'apportent rien à la société, car il y en aura de plus en plus, surtout, enfin, les plus stupides. Une euthanasie ciblant ces groupes, l'euthanasie devra être un instrument essentiel de nos sociétés futures dans tous les cas de figure. On ne pourra bien sûr pas exécuter les gens ou faire des camps. Nous nous en débarrasserons en leur faisant croire que c'est pour leur bien. La population trop nombreuse et pour la plupart inutile, c'est quelque chose d'économiquement très coûteux. Sociétalement, il est également bien préférable que la machine humaine s'arrête brutalement plutôt qu'elle ne se détériore progressivement. Ça veut dire qu'il est mieux de vous assassiner et de vous euthanasier que de vous laisser dépérir parce que vous coûtez de l'argent. Ah! Voilà, bandeko, tout le sakabino, nyonso, baza oyela bisote, lobela bandeko, baza kovilo kola banyama, baza koyeba teke, oyo nyonso mundele azali kosala plan oyo, baza kota, bango moko, baza ko exécuter ba population na bango, et bongo ya bino bako ya bino mawa. Po nyonso wana, boyo ba pion wana nyonso baza sous ordre na bango. Alors, bo bazo kantiake, bako kela bango mawa, ah, etali bino bozela, mawa wana bako kela bino ngo mokolo nini. Alors, bandeko, il y a solo toute la réalité de ce qui se passe dans la carte de Moukili. Il y a comme moi au Japon. Voilà, les amis, Zelensky qui est arrivé. Mais le pire, c'est pas que la France a envoyé un seul avion pour récupérer. Non, ils ont envoyé 2 avions. Ça, c'est un avion qui lâche quelques militaires avec plein de sacs. On ne sait ce qu'il y a dans les sacs. Je ne sais pas, je n'ai rien dit. Je n'ai rien dit, on ne sait pas ce qu'il y a dans les sacs. En tout cas, Zelensky, il n'est pas là-dedans, parce qu'il va arriver avec un autre avion. Il va être accueilli par Elisabeth Borne, celle qui nous casse les bonbons pour les retraites
et qui Madame 49.3, on va l'appeler. Voilà. Voilà le premier avion qui est arrivé d'Ukraine. Voilà. Toujours payé par nos impôts, République française. C'est un avion fourni par la France. On est d'accord. Voilà les amis, et là c'est le deuxième avion où il y a Zalinskouk dedans et Bob qui va l'accueillir. Et oui les amis, deux avions payés avec nos impôts les amis, il est venu chercher son chèque Zalinskouk. On nous prend vraiment pour des cons les amis. Les Français savent ce qui se passe en France. On sait très bien que tout ça c'est une escroquerie, c'est pour endormir les gens. Tout le monde le sait puisque tout le monde connaît la réputation de Zalinskouk. Tout le monde sait les casseroles qu'il a sur le dos le mec. Mais non, la France continue à l'accueillir comme un prince, un chef d'État, enfin un prince le mec, comme un prince. Oh ouais non c'est lui. Voilà les amis, ah, il a les mêmes fringues, ça c'est les fringues du combattant, le guerrier les gars, le guerrier des étoiles. C'est malheureux, putain c'est malheureux qu'on en soit là, c'est malheureux, ils sont là tous contents, on a l'impression qu'ils grattent tous de l'oseille, mais pas nous, le peuple on gratte rien, c'est payé avec nos impôts. Voilà, Madame 49.3, elle est contente. Elle est contente, elle vient chercher son chèque, qui va manger ce soir avec Jean-Michel et Perlin Papa. Premier avion, à mon avis, il a dû ramener un peu de farine pour Perlin Papa. Voilà. Ça lui fait la main, mais une grosse claque. Eh merde, il n'a pas mis la grosse claque. Voilà les amis, tout simplement pour vous dire que le peuple français n'est pas con. On sait très bien ce qui se passe. On sait très bien que lui... Alors, la vérité est là, voilà. L'escroquerie, Makamoja, la Katina France, la Katina Ukraine, voilà la situation où on va comprendre déjà que Ezali Bajé, Yamoune Nakati. Mais Nakati en France, Bolanda, qu'est-ce qui se passe aujourd'hui dans Nakati, c'est le 5e jour, Oyo, Nakati en France, Ezali Konginda. Allez, suivez. Voilà la carte en France, Toko Chamningite, Koboya, Pobango, la vérité et voilà la situation, la carte en France. Alors j'ai tout la bino et là on est les kaki, la carte en France, il y a côté là, Oyo Makamoja, on est la carte en France, bon, monaki, image de Bolanda. C'est réellement passé à Nanterre quand Maël, 17 ans, a été tué par un policier mardi matin. On a disséqué toutes les images de l'événement pour le comprendre. Les policiers affirment qu'ils étaient en danger et que la voiture leur fonçait dessus. Mais les images, elles, racontent une autre histoire. Il est 8h18 ce mardi matin, passage François Arago, près de la station du RER Nanterre-Préfecture. Sur cette vidéo, prise par celle qu'on va appeler témoin 1 et authentifiée par l'AFP et Libération, on assiste à ce qui semble être un contrôle routier. Deux motards de la police, casqués, se tiennent à côté d'une Mercedes AMG jaune, côté conducteur. On ne sait pas ce qui a conduit à ce contrôle, ni comment Maël s'est retrouvé au volant de ce véhicule. Leurs motos, gyrophares allumés, sont stationnés juste derrière la voiture, comme on le voit sur cette autre vidéo, prise de derrière. Les policiers seraient membres de la compagnie territoriale de circulation et de sécurité routière de Haute-Seine. À ce moment-là, la voiture est à l'arrêt. L'un des agents est penché à la fenêtre et l'autre est à gauche du capot, son arme tenue à deux mains. Et voici ce qu'on entend. Un premier policier menace le conducteur. Et le second policier. Clairement, à ce moment-là, le véhicule ne menace pas les policiers. Leurs propos, eux, indiquent l'intention de tuer. Voici une deuxième vidéo avec un autre angle. On est dans le véhicule qui précède la MG jaune. Témoin 2 filme via le rétroviseur. On entend les policiers crier sans pouvoir comprendre ce qu'ils disent, puis on voit un des deux policiers frapper violemment sur le capot de la voiture. C'est angle. Voilà, à la fin des comptes, la suite, non. Alors, voilà la situation, Oyo, et les Kakiwana, Nakatina, Mabeleya, Oyo, la Katia France, Nanelo, Bitumba, Ezali, continue, Kuna, Yako Sakarate, la Katia France, Bato, Bazali, comprendre, Bitumongo, Eko Sukawa, Vito, Mona, Yasolo, Kuna, Tesoki, ba image, Moussous, Watine, Bisoke, Ezako, Yinda, Nakati, na France, voilà. Voilà, bah image on a moni ezole kana kati na France, la situation est critique la kati na France, tozé baté
ekosukela bango wapi na kati na France mikolo ezali kolanda. Voilà bandeko bana some kolo Congo na biso bana na kati ekolo Congo soto sabino ke makambo ezali koningana na ba sens nyonso et comme pena tango ifweni biso to lukana ndenge nini toyeba oya biso to bundelango na modèle nini ezosenga ke toyeba banani bazala kati ya masolo oyo ezali kobombana na kati na mokili o balingi ke bakota biso ke tozala toujours na kati esclavagisme yo yebisa ndeko ke ndeko il est temps que ba réalité topé la vérité de oyo baza kobombela bino na kati na mabele ko Congo. Il est temps de luka vérité wana pour ete bakosa biso lisusu te. Alors surtout tikela bango pouvoir dans maboko na bango mais bazo kokoka ngote c'est à nous de dire que écoutez boko kité to récupérer pouvoir wana nana ko récupérer ngo ata biso ba citoyen tous allez na droit ya ko récupérer pouvoir wana parce que tout le monde ba politicien nyonso bango nyonso bazana kati na njungu moko ozo manipuler bango pour ba distraire biso et bato bazali ko souffrir le plus et allez des biso ba population auto souffrir plus. Alors comme on le voit que peuple ezali souverain première alors oyo essayé la biso tout tellement pour être te sauver nation la biso alors ce moment mampinga ba kokite souverain première ne moto aleka kaliboso ce qui mampinga ba kokite biso tout relève banane est-ce que conscience dali ne toi bato non conscience date pour ne misate pour être bato na katemi tuna bango bayela bango oyo ba croyance oyo ya lokuta ma croyance à l'okuta pour te garder biso l'esprit ou garder biso soit pressé à gauche pressé à droite alors garder biso totala boni to bongisi boni bakufi mabele ko Congo pour na esprit oyo o tia biso pendant garder biso pendant 8 siècles to perdre bat boni monsieur bakufi na nzala kozanga fufu kozanga lipa kozanga mbuma aspirine et bomi bande pour la biso tout. Alors, to côté la biso ka ndenge wana to se révolter. Ça c'est la bonne question on a peut se devoir à tout le monde que to raisonner dans sens wana. Est-ce que to accepter la biso, to côté la biso ka nyano ko lelaka ko se victimiser que nzambe kaka to tikele ka nzambe yemoko sala kaka mais toujours bouger te nzambe ani abushaka na bato apesa yo maboko na makolo yende azotalela yo na tango yo bouger aye ko encourager yo mais soki na yo moko na esprit wana ko ninganiza te nzambe akotika yo peuple okufa na nzala akotika yo kufa po apesa maboko na makolo ya kosala nyonso ke po olia mais na tango oyo koluka te oyebi kosala te oyebi koluka te po yo zwa na makasi na yo bo baza plus fort que yo baza ko arracher yo nyonso pour être bango baza plus fort yo kosane yo be vanda kaka baza koseka yo bakotika yo pe okufa na nzala okufa ka ndenge wana yo belela kaka ba prière bama pa ko bima likolo de quitter là jamais bango ba yebi ke bakosaki bino tango bakosaki bino botikala na 4 mitu na bino botikala bozela kaka wima pa ko kita bon nzambe kaka nzambe tera te mutaye pena botolo yo chemise na yo nzambe yebisa osonga nzambe baza bolole ya utiliser ni maboko e passa ni pa botolo chemise akena wa e bo yo zani maboko po botolo chemise na yo chemise ya yo ya botolo yo akena ngo yo nzambe tera botolo na chemise nzambe tera botolo na lipana na munoko nzambe se po yo na maboko apesa maloba yo lobela yo bien yo lobela o que le botola na moto oyo aza face na yo bela nzambe ape aider yo o que le botola pa moto pa le paleko ale na miso lo pe para yo asisi yango ameli be mai yo kufina nzala bon conseil ba pastel bazo kosabino ba fou ba soi-disant ba sali ya nzambe ya le kuta bazo kosabino pour garder bino l'état wana ozana ngo ya ba mendiant ya kozalaka toujours se victimiser kolelaka ba passer nzambe kaka nzambe yo botalate nzambe botalaka bon ah oui achaka miso mibale achaka munoko achaka maboko achaka makolo achaka nyonso po pe azala okolebe mutu nzambe achake comme ya kama yele koleka abotolio ala mo pe ameli maipe
à du force, yo le la. Voilà, on les a toujours conseillé autopé sakabino que chacun de nous a koyeba réalité ya mokili ya ko tambola pote to bikisa mabele ko le Congo mabele mama Congo oza ko nyoko ma mingi pote abota bana o bazanga éducation bana wana bazanga éducation ba préférer ba liquider mabele na bango pona ba papier mabele na bango lo zo na bino ko so ba papier zo na banga pesa to papier papier boko tumba mais yo zuma bango pesier yo zuma belo pesier ma belo ko tumba mate libango ko tumba mate yo zu papier ya zu mabanga nana za bolole yo bolole. Voilà matondo na bino nyonso balandaki biso bale tina suka nzamba pambola moko na bino tokutani mokolo ya lobby na suite ya information na biso. Abonnez-vous to sera bino mikolo nyonso, abonnez-vous na chaîne mosusu TV Lolaka Kimbangu Congo. Bon s'abonner kuna pour une semaine de mozu biso te to baneko le kana TV Lolaka Kimbangu Congo. Bandeko baza abonné na TV Lolaka Kimbangu Congo te bo s'abonner pour to zala kona keba ba bloqué. Alors bo s'abonner bino nyonso na TV Lolaka Kimbangu Congo. Wana eza chaîne na biso ki ba bloqué awa to kenda ka kuna. Boluki biso une semaine to zala ka wate to bino sala émission edeki une semaine bima na chaîne wana mosusu. Bozalaki makamebele boluka bonana bokuna bokoye bani tolobaki au courant ya semaine obimba oyo bozwaki biso awate. Alors nzamba pambola moko na bino matondo na bino nyonso matondo epai na yo mbuta MKN losako matondo epai na yo mama na biso ana losako matondo epai na yo papa na biso ndongala na mama na ngai Jolie. Matondo epai na bino matondo epai na papa Willy na mama na biso Marie na kati na Dallas. Matondo epai na yo papa na biso Pekose Vansongele. Matondo epai na yo papa na biso Emmanuel Yeko. Matondo epai na yo papa na biso Mikael. Matondo epai na yo papa na biso Willy Kainga. Bonne guérison. Nani susu bandeko na biso kanti bandeko yo penza oyo basengelaka pesa bango matondo bango tobosati mama na biso mama na biso ebele mama meje tobosani yo te mama na biso ema tobosani yo te matondo mama meje matondo mama ema matondo na mama bandeko nyonso oyo bapansaka na chaîne na biso nzambe apambola moko na kati na bino tobosani bino te mama na biso tomoni mama na biso lelo te mama na biso ana lusakweno matondo tomoni yo te na kanisi musala matondo nzamba zala na yo losako epa na yo ndeko na biso mama Valérie Luna losako mama na biso Bijou Kezinga losako mama Brigitte Ebongo losako ndeko Eric Gabriel losako ndeko Beken losako mama Rose Michel losako na bino nyonso balandaki biso mama Likela tomoni te lelo na kanisi alekaki comme elekaki losako Sekambote losako na bino nyonso allez tozongeli bino mikolo yo na chaîne na biso like na bino pesa biso grand plaisir matondo na partage na bino nzamba sunga moko na biso tokutani lobby 20h na kati ya chaîne TV Lolaka ya Vulis Kimbangu. Je répète encore une fois, vous vous abonner à la chaîne Biso TV, Lolaka Kimbangu Congo. Matondo, Ingeta, Ibobo, Ibo.